Nini yo osambelaka eloko boye osambela ndenge nini okosala relation na moto oyebi ke aza moto mabe mais lelo conséquence lelo pombe ekweli yo nzambe asalisa ye ake na profete koyebisa soko na ye koyoka batuni ye nani atinda kosala relation na motu eza na bato mosusu me ntango olingi ye bokolia place moko te me ntango ale biloko ya bato mosusu ntango olingi ye aza misala mabe makasi nani atindi oyo kolinga motu mabe. Deuxième chapitre. Des Chroniques, chapitre 20, verset 35. Nsima na yango, Josafate, mokonzi ya Yuda, asali boyokani na Akazia, mokonzi ya Isalaele, oyo azalaki na bizaleli ya mabe. Basanganaki mpo na kosala bamasuwa mpo ekende na bamboka ya mosika. Basalaki yango na Ezione-Geber. Kasi profete Eliezer, mwana Dodawan ya mboka Maresha, asakoli boye epai ya Josafat, Lokola osali boyokani na Akazia, Yawe akobebisa misala yo. Alléluia. Amen. Toujours bana kosala relation Josaphat Nzambe alingaki ye. Josaphat richesse ezalaki ya Nzambe. Mais asali asali mayele te atala moto akolinga. Bolanda makambo kasi bon asali te différence ya kolinga mutu ake kolinga mutu mabe akasi bayokaki kutu basala baso basangisa mbongo mbongo ezali nini apres kozina bango elenga ye enga ye nzambe atuna nani atindi kosala na biso na mokima réponse nzambe azosusu bongo mon frère soki osala mochance ya koleka na vie zala na mayele po ete mbongo omoni lelo lobi wamona kosusu oke kosala lele soki moto mbongo ekungi akofi koyebaka source po ete opesa nzambe respect awa nzambe alingi apesa mokonzi apesa nyonso make kolingela moto ntango masuwa ebele biloko ebele bakosala bamabaya kosala biloko ebele ebele kosala bamasuwa nyonso ezingelaka alelia nani atindi kosala relation kuna mpe lola lisusu nani atindi kosala relation na motu ava kolia na motu ava kolinga motu sale nano eti mais eza na bato mosusu ba mokolo alingaka ndenge bato mabe kaka soki moto malamu akepana ye moto mabe me moto mabe soki akepana ye moto ma baza awa ebele donc moto ayebisaka malamu alingi na ye te me moto ayele critique ye ndako moto ayeli kodeki ndako ye ndako mais après échec mon frère soki omesana nzala te keba po mokolo vivre vivre wana bato libanda Vino kozala mposa mpo komesana te vi oyo bakona ba ntango okwe nzambe elimbisa nini asali toujours nani atindaki osala relation na motu. Jérémie 9, verset 3, 5. Bokeba na baninga na bino, moto moko te atie motema epai ndeko na ye moko, pamba te bandeko na baninga bakomi kokosana bango na bango. Moto na moto azali kokosa moninga na ye, moko te azali koloba makambo ya solo, mosala bango kaka kokosa. Mabe oyo bamesana kosala, bakoki kotika yango lisusu te. Eh, bazali kosala mobulu ya ndenge na ndenge, bazali kobuka lokuta na ndenge ndenge na ndenge, bazali koboya koyeba ye ngai, ngai Yawe moto nalobi boye. Aleluya. Keba kosala confiance oyo na mabolo papa soki azala bonzambe kote moto azu bonzambe soki mama na papa baza bonzambe eza na bana mosusu oyebisa papa ndenge sambe alobi lelo tosambela aboyi te papa kotela aboyi ndeko na moto aboyi bino ebele bozala bapekisa bino biso eglise na kosambela ye bakotia kopesa mama nane nakambala po ete moto akoti na mabe eloko ekomelaka bango liboso kritike bapense mabe bakritike okoma bakoma bato kosisa bato bavaleur metela nzoka nde Alléluia. Eza na bato mosusu Nzambe asala soki okritike Nzambe asili. Donc ntango otangi nkombo na Nzambe asili. Me bato bakomi na sango wana, bato makambo oyo eza nango te. Keba, tia motema epa nani ya Nzambe. 2 Chroniques 16, 2 Chroniques 16, versets 7 à 10. Na ntango wana, profete Anani aye epai ya Asa, mokonzi ya Yuda, mpe alobi na ye: Olukaki lisalisi epai ya Yawe Nzambe na yo te, kasi epai ya mokonzi ya Siri. Yango wana okoka kolonga lisusu basoda ya mokonzi ya Siri te. Yo moko kanisa ntango bato ya Kushe na bato ya Libi bayaki kobundisa yo. Bazalaki na basoda ebele na basharete mpe na bato oyo bamataka bapunda. Nzokande Yawe apesaki bango na maboko na yo mpo olukaki lisalisi epai na ye. Pamba te Yawe atambusaka miso na ye na mokili mobimba mpo asalisa bato oyo balingaka ye na motema moko. Osali makambo lokola zoba, yango wana banda lelo okozala kobunda kaka kobunda. Bitumba ozala kolongaka mosusu te. Mama, papa, soki Nzambe asali, soki eba kozonga na awa, Nzambe asalisi ye, Nzambe abundeli ye, apesi force, mais deuxième bitumba oyo bisika kuna, soki Nzambe asali na ndenge na ye, mais après échec, ape akeba na Nzambe, Nzambe ayebisi ye: mpo nini ntango okende kotuna, mpo nini ntango okendaki otunaki ye, ntango okendaki liboso otunaki na, mais na deuxième tour, mpo na nini oyo kotunaka? Bitumba oza nango biso moyen eloko mosusu, problème ekoti, négligence. Oyebaki place oyo oyebi moto abiso, oyebi ozokende lisusu, moto oyebi osaka eloko, ntango okweli lisusu, ntango ozoka liboso, asuki, azongi lisusu: salisaka ndenge osalisaki ngai, salisaka su ndenge osalisaki ngai. Ntango oyaki epa na ngai, nasalisaki, omoni kolongi bitumba nyonso olongaki. Meta lelo omi oyo nyonso osalisi, oyaki, merci. Bitumba ekomi eloko mosusu, kozanga koyoka, koza kovivre vie ya négligence, kozanga kokomprendre. Mon frère, soki mutu abikisi yo, soki mutu abikisi yo, onini Jésus azotambola likolo ya mai, nani akopesa expression? Poni Jésus azotelemisa océan, elakisaki ke Nzambe aza likolo ya biloko nyonso. Soki moni moto atekisi maladi, ezalaki aza moto mosusu. Lelo nalobi bino, bato na Nkamba, me na kati ya Nkamba, miracle moko te bamona kuna, me bino boza bomoni miracle ebele, miracle ebele bomoni kaka esika bato bakufa, baza koseka. Me yango Seigneur Jésus abatunaki bibembe boni bakungani na biso ana kazila matatu, presque trois bibembe esekula kati ya matatu, mais âge ya 17 bibembe bakufa seko. Moto akufi 14 heures, azosekwa na 21 heures, soki 19 heures. Bato ya maboma, mama telema na mama o bozomona 33 ans ye akominela awa, akomi kolambela mobali maboso. 33 ans ki ayaki tongo na chasse spirituelle, azongi ajuaka kotikela basafu. Nga omoni miracle ebele. Mutu akufa miso kotiana, soki apotopoto yakatikala tie moto na miso, moto alobi nini? Mais ntango na ntango biloko bamoni akokende awa, ozomona ko ozovivre ko, mais eloko ezozanga komipesa, eloko ezanga komipesa. Miracle ebele omoni, soki miracle eza miracle, sinon a bato fo bazala plein, mais bango nyonso bazalaki bakendaki. Mama libumu kombele pesa biso. Telema na pesa. Haleluya. Kombele kwa sala. Molandi. Libumu soko basali ba pesa simote. Ntango ye ala sengi na sisipala biso. Etelema mudete. Papa mokolo prostate chronique. Prostate chronique, esengeli akufa na prostate wana. Basali operation basalaki yango. Soki omoni moto azotelemisa kufa, soki moto azotelemisa aza moto mosusu kosala etie, aza moto kopesa respect. Oyo tozomona mbele eza mpe supe na bolamu. Bolamu okozwa yango te na incompression. Bolamu ekomi page mosusu. Bolamu ekomi page mosusu. Wumela, raisonner, pusana, basala etika oyo okozwa mpo te Nzambe abikisa. Bato ebele bapambwama bazaka na kezo te, baza mpe kuna. Mais stratégie mpo bolamu na mon frère sœur bolinga ngai oyo bomoni soki kosala ere bokomona mosu te. Oyo bomoni bokomona okobenga ngai na biso kende okutana oke kuna esimbi te baza kuna mpona awa batuni ye ntango omonaki liboso mpona oyaki te mpona mbisha ntango ozakele bitumba oyaki epa na ngai bitumba wana olongaki yango me na lelo bitumba ezongi oke na yo oke kozwa na echec apa ozongi lisusu na salisa réponse soki na chapitre. Na ntango wana profeta nani aye epai ya Asa mokonzi ya Yuda mpe alobi na ye, olukaki lisalisi epai Yawe Nzambe yo te, kasi epai ya mokonzi ya Siri. Yango wana okokolonga lisusu basoda ya mokonzi ya Siri te. Yo moko kanisa na ntango bato ya Kushi na bato ya Libi bayaki kobundisa yo. Ntango ozalaki na bitumba, kanisa ntango ozalaki na bitumba, olongaki bilambela ngai, ngai nde nalongisaki yo, ngai nde nabikisaki yo, ngai nde nalongolaki maladi wana ozalaki nango. Menene compression na moto. Eza ntango ya kozonga réponse ekona ngai, réponse na bombi yango. Mokola na ntango kozonga papa, soki Nzambe abikisi yo, mokolo kozwama na pasere moko te, prophète moko te. Bote wo asala Nzambe asalaki me tolingisa mpona nini baeglise eza ebele échec. Bato okende kobika suki oke Nzambe nde abikisaki ye mpe azala musulman, ye azala missionnaire mpe azala catholique. Ntango ofere musulman ofere problème okolonga suki na bituna. Réponse. Bazalaki basoda ebele na bashareti mpe bato oyo bamataka bapunda. Nzokande Yawe apesaki bango na maboko na yo mpo olukaki lisalisi epai na ye. Nzambe apesaki bangunu na maboko na yo, bangunu bakofuluka na yo, bangunu bakokumisa yo, po ete ozali motema na Yawe. Kasi lelo pamba te Yawe atambwisaki miso na ye na mokili mobimba mpo asalisa bato oyo balingaka ye na motema moko. Nzambe atiaki miso mokili asalisa bato oyo balelaka, asalisa bato ozala ntango na kopela nzango. Kende na matala kosalisa bato baza kuna, basala Nzambe baza kuna, Jacob baza na bango, mais eloko oyo ozala ko baza nango te. Mission ezalaka fana kende Kisasa, mais naye kozala koleka koleka nazoleka kati eza nasalisa bino na moko moni mpe basalisa bato okufa baseko bato bamonaka te bazomona bato maladi bazomona bapapa bakomona amen. Papa azoloba bato ndenge na ndenge oyo bazala pasi. Mama moko batindi akende Kisasa na koma basola motuka ye awa akende osukisa kabisa. Amen, amen. Osali makambo lokola zoba. Osali makambo neti zoba, ozala bende bomoni nguya Nzambe bonéglige. Yango wana banda lelo Yuda na kobunda, Asa asiliki mabe mpo na maloba ya profete. Oyoki napesi yo prison ndenge ko deuxième fois na mokili kotanga yaka ozwaki penso mais deuxième fois tumba kokwelaka mokoloko to mokolo mokolo tala kosakana te basala nzambe asakana kote mon frère, kosakanaka mosala Nzambe te. Kombo mosala Nzambe olatanayango ozopase makambo eza motolo te. Aza capable ya komaudire yo, aza capable ya koloba likambo awa. Lobi banda lelo bitumba eza lomo esilaka, okundaka okufa pete okunda charge olosamba kaka okatamba kaka na babiso kombolokongolokoni awa. Nasalisaki yo, ozali na rekonsa te ya kopesa Nzambe nini? Merci. Owumela liboso nani ya Nzambe asuki nasalisa bino page oyo nakanaki nazongo. Pesa. Amen.